foi bande pour l'étranger bamoni loboko ya nzambe basolo bazondatolake bavivre miracle ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola de la foi TV la chaîne qui nous enseigne kola mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanza sango ya Jésus tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne chrétienne de la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne de la foi en Christ de la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV na code FTP sa merci. On a kosilisa mbongo wana. Mais cela ne dit pas que to soma lopo musute to ndima ke nzambo oyo ayimilia batu te ayokisa biso sonité liboso ya ndeko wana oto tozwaka mwa mbongo pour nous compléter. Je vous ai dit to defa $30,000. 30,000. Ndeko monga yaka linganga mingi ayako mona ngalobi nga papa na yoka ba non so pesa. Pour na lopango R tozana ML. Et après ça on a beaucoup na sala papier té réalisé to komate na papier donc a sala nga confiance oyo tilelo nazo sala makasi ya protégeango parce que koza musali la nzambe lobité oza sérieux lelo batobele babengo basala nzambe basali ba aventure ya musakana te sikoyo na lingi bino église pe bosunganga pour réaliser que nga nazo zo mbongo bana baza étranger et le banango pai mbongo o ezoya soki naza pas aventurier baza bana o baza libana mboka okoki kozwa pe mbongo wana otie mopanzi mais nayebi nzambo abenganga alinga natambula na ye na badiscipline natambula na ye na bosolo nyonso et ce papa ce Dieu là azo permettre mbongo nazozwa nazopesa na finance lo les hommes nga mabele zomona pour un objectif moko to élargir espace bien aimé vous savez soto sali nzambe nzamba osali la biso na pesa na codef awa témoignage peut-être yo za quitté on a déjà des témoignages zo kota ezo talibanda bongo yo mwana oza pene pene na ngapwani te yo ko comprendre pour kota na témoignage ba témoignage zo kota na WhatsApp mandeko bazo témoigner muso alobi papa HPD année passée nzamba pesa nga mwana et HPD année ona lingi nzambe apesa nga mukanda yango na tindi HPD nanga na lingi ndeko oyo olito sombela nzambe lopango si to sol déjà na ko lopango to sololi aza awo to sololi boyebi lopango so mutako tekelo na ye na oyo eko luko somba ndenge zalaka mais lokola l'or et l'argent appartient à notre Dieu tozo bangelo te toyebi ke nzambe awopesa biso makoki nyonso ya ona linga na sunga na yebite so ndeko bande o platini baza on eza bande ko bapesa HPD ton ndeko za akopesa HPD na yo na moni bande ko muso atekaka alobi papa na ndimi na kata na pesa nzambe na meka nzambe nao. Et moi je sais que moto azala fidèle pa nzambe nzamba kosakite aliaka nyonga mutute kolingaka atokoma lokola mama wana komi lokola papa wana komi lokola frère wana komite luka oyeba asala kinini po akoma o akomi lelo lelo so mutu atombwa meza kisi te yaya ezana bato batambuli na nzambe na ba principe abanga nzambe sadi ko banga nzambe a généraliser nyonso azotambola na munoko ne ko banga nzambe vi na ye makolo place azocha azobanga nzambe et so nzambe ayebise sala bo asali sombelanga bo asombeli nzambe. Donc ça dit c'est ça qu'on appelle l'obéissance à la parole de Dieu. Quand il donne une recommandation biso nyonso sima lokola ba soldat donc ba subalterne donc to holanda ka maître ndenga zolinga. Tant de cause na $60 aussi batch à 3 mois.
Aux en a $120 aux yeux à 6 mois. Aux en a $180 aux yeux à 9 mois. Aux PC $250 aux yeux à 12 mois. Donc c'est-à-dire au conclut parce que tu as sombre na 12 heures, tu as sombre que le pango on a décembre été. Le pango tu as sombre on a décembre été. Tu as sombre on a décembre été. Et à musika ya makas. Soyo zon di mate ngana osala nzambe confiance. Que nzambo ya décevoir ngate. Nzamba église o a décevoir pe yote mutakondima oza a. Alors le cause mutakondima faut cha ba pylône ba colonne pour permettre biso tokoka ko saila nzambe. Bien aimé batubele ba bongo la mitema tant ba mona ka tozo avancer. Que annoncer une église sérieuse. Ah mutatam sango jeune mais ba osoma mapango même na kati ba transport ele kaka bato ba disita po na biso za bato ba défendre biso. Toi na posa te ba défendre biso mais sala na biso ya église oyo ekotinda bato basambela même na biso te ba défendre biso. Yango soko yaki na HPD oko leka soki posa na wana commissaire kombote au senti na mutema bien aimé serviteur et la Seigneur. La personne dont tu as choisi Seigneur pour na moboko ya église. Église est tambusama kaka nkolo na liloba na yo na losam. Or Bible zoloba peuple oazu révélation taza peuple sans frein. Église ekoza na batu kolo ebele mais soki base ezate nzambe bakozala frapper na tout vent de doctrine. Mais soba fandisa mi na moboko na yo ndenge lobi il persévérait aux enseignements des apôtres et des prophètes et Jésus-Christ comme étant la pierre angulaire. Nzamba bomoi lilobano yangoyo tika ekota na plus profond ya cœur na biso tata poto tambwisa makola nzamba na volonté na yo kasi na ba réalité mokili yote parce que toza ba pèlerin na kombo ya Yesu Masia Nazareth nde to pambolaki mosalino penkolo tondima za bouche autorisé pour na biso yondo zolo bananzela na ye pour l'édification pour la formation Seigneur ainsi que pour l'exhortation ya Église oyo na kombo na Yesu Masia Nazareth nzamba bomoi nde na kondima to sambeli petolobi amen. Bien wana musa nzamba zoleka tozobeta na kolona s'il vous plaît papa. Là me dit kasi male babandata musique on a sé mwana ngai amen. Bien tobeta ni kolona mabo makasi pona musali na ye. Gloire au Seigneur. Alléluia. Nenda koloba ete na makasi na enda komi mwana Nzambe. Yesu yozwa moko na moko esika okuta ye po komisi ye mosantu. Alléluia. Mosantu na yo monta wisi okiti na se koluganga oye kozwa esika nanga ombesika ibo Zambe Tokumba melio Tokumba meli Kombo na yo Yonde mokonzi ya milibo Toye liboso na eku Lusu Kosopa mite Mana miso Tokumba melio Tokumba meli Kombo na yo Yonde mokonzi ya milibo Toye liboso na eku Lusu Kosopa mite Mana biso. Alléluia, alléluia. Tokumba melio biso tozalaki mosika Biso
tozala kimbo sika Nani koluna yo tobusani okopipetapena biso olibisima subunyo Tokubameli yonde mokonzi ya milimo yeliboso na eku lusu sopa mite mana biso Tokubameli komona yo mokonzi ya milimo yeliboso na eku lusu kosopa mite mana biso. Alléluia. eza na nzambe moko te na se na mabele oyo akokani na lokumu lokola yo akoki mpe komimeka na yo te tata toyoka bango na mabele oyo badondwa mabele esukisa bango kombo na bango tobungisa yango na mitema na makanisi na biso yo mabele emekaki yo alleluya mekokai koretenir yo te mpo yo ndokelaki yango liboso na yo toye kotombola kiti ya bokonzi na yo na tongwa lelo tu es l'unique le seigneur des seigneurs mimonisa na tongo oyo mpo liboto etombola yo nzamba bomo na kombo ya yesu masiya ya nazareth oyo oza mokonzi elikia makasi biyano ya bomoi na biso nde tobondeli boye amen Amen. Alléluia. Napesi biso nyonso mbote na kombo ya Yesu Masiya Nazareth. Lisons la parole de Dieu. Zalara ya rotele mandengwana. Tomeka kotanga ba verset mibale. Oyo elingi ko introduire biso na enseignement ya tongo ya lelo. Bongo simanango tokozwa bisika na biso ya kovanda. Mukana na Esaïe chapitre 42. Tokotanga verset moko 8. Bongo tokopusa na isusu liboso kuna kotanga Exode chapitre 3 verset 14. Wana alingi apesa biso sujet du jour. Esaïe chapitre 42. Ésaïe chapitre 42, le verset 8. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Je suis l'Éternel, Nazali Yahweh Nzambe. c'est là mon nom. Wanande kombo nangai. Nazali Yahweh Nzambe. Wanande kombo nangai. Kita. Et je ne donnerai ma gloire à un autre. Pe nakopesa nkembo nanga lokumu nangai na kombo mosusu te. Ni mon honneur aux idoles. Atako botombwani nangai na bikeko. Alléluia. Parole du Seigneur. Lisons encore Exode chapitre 3. Verset 14. Exode chapitre 3, le verset 14. Dieu dit à Moïse, Nzambe alobi na Mose. je suis celui qui suis. Nazali oyo azali. Et il ajouta, Pe abakisi lisusu. c'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël. Yangwana nde okoyebisa epai na libota na Israël. Liloba ya Nzambe. Betela maloba ya Nzambe maboko makasi. Okoko vanda epai ozali. Lelo na tongwa lelo. Na ye pona korako présenter yo l'homme de Galilée, son nom. Nakati na biso. Yambo. Nazo remercier l'homme de Dieu. L'ange de l'église. Le pasteur évangéliste Jean-Paul Mayata. Na confiance à Salinga lisusu lelo. Côté le maliboso yabatu malamu obino bozali. Po etena kokakoloba na para Nzambe. Pe nazo kopesa mbote na mutu nyonso zaliawa tika boye na yo eza malamu Nzambe tata aza réponse na kati ya ba question ya mutema na ona tongwa lelo. Gloire au Seigneur.
Kombo Yesu kumbama. Maman na likambu nazolobela lelo eza le je suis de Jésus. Le je suis de Jésus. Le je suis de Jésus. Yangwana na lingi na fungula na kati ya tongwa lelo. Pe nalobela na mwa tangu oyo kopesa melangai na ba mikolo oyo toko kozala aw. Bible etalisi biso na makomito uti kotanga. Nzambe a se révélé na peuple. Ayebisi bango ete yebisa libota ya Nzambe oyo. Bato ebele bayaka kosambela Nzambe me bayebi Nzambe oyo biso to sambela te. Bayebi kombo na yete, bayebi pe makasi oyo eza kati na yete. Yango ebele na tangu wana bazaki bazopusa na pene ya Nzambe. Metangu koko so yeli bango. Bazo luka batalisa elongi na bango na binzambi mususu. O batu basali na maboko. O batu basali na biloko ezomona na maboko. Me yawa mona ki susi ya libota. Aliko tika liboto na kati ya ignorance te. Po ayebi pai wapi oyo alokoti biso. Ayebi pai wapi oyo azwili mwoko na mosusu. Ayebi nini oya bimisi. Nini oye asali po ete mwana na moto. Azonga na presence na ye. Alingi amimoni sa siko liboso mwana na moto. Alobi yebi sabango ete. Kombo nanga ezali nazali. Yebi sabango. Ngai Nzambe oyo azali. Nalinga ate lokumu nange kabwana pa mutu mususu. Nalinga rapete ke ba pesa lokumu nanga epai na bikeko. Po ete libota na Nzambe tangu pase ekoti. Mutu azo comprendre te ke azaka na charge ya mutu. Azo comprendre te ke abima na mutu. Azo comprendre te ke aza image ya mutu. Voilà Nzamba yo karapasi mingi. Tango azo mona mwana na Nzambe. Mupepe so ekomeli yo. Problème so ekomeli yo. Mutu akomo tambusa makanisi. Akomo bimisa ide na ye. Akomo bimisa misu oyo achake pa ina Nzambe. Po ako adore biloko mususu. Oyo ko satisfaire bomo ina yo. Yango Nzamba eko se révéler. Pona kotalisa libota ete. Meme na tangu ya pasi. Meme na tangu ya bisengo. Meme na voyage. Meme na bisiko yo zaleli. Yeba ete muto yo asala alliance na yo. Muto yo andima yo. Muto asala yo na elilingi na ye. Azaka na yo elungu. Yangwana lobi ete kombo nanga nazali. Donc ndenge nazo vivre. Nazanga mokote. Nazana Nzambe. Azali. Po ete nzoto nanga. Eza temple na ye. Epa yo yazovanda. Azana yo elongo. Alléluia. Bien aimé, peu importe ma problème. Oye koko koma na kata vina yo. Me yeba ango malamu ete. Oza yo mokote. Oza na Nzambe. Na Exode kune pa ito utotanga. Na ebandeli na ba premier verset, na 7e verset. Omona Yahweh amoni souffrance ya peuple. Abimeli Mose alobi na ete na opeso mission. Ya okende pa ya peuple oyo. Po kene kolakisa bango combien ngai Nzambe na ana makoki. Ya kolongola bango na servitude oyo. Na kata ba boloko oyo bango bakangameli. Na kata minioko oyo bango bazali konyokwamela. Moïse azanga maloba te po tuna Nzambe alobi na kokende. Me batu wana na ebi bango bazaka teti. So batu ninga inana tindinga. Na oloba na bango kombo nonani. Pesa nga kombo esengeli na kende yebisa bango. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Passion yozo mona. Situation yozo vivre. Ezana son c'est contre la divinité ya Nzambe. Nzambe azomona. Bible robina biso na verset 7 ya Exode chapitre 3. Omona 3 verbes moko ezawana. Nzamba mona ki bango, amona bango po ayebi bango. Soko ayeba bango talinga acha bango kate.
ezamba mingi peta msozo le kana mutu mususu ako lobake obeti ekara oui po oyebi ete otie attention na otamso epana ete olekani menzamba beta biso karate po ayebi yo ayebi ngai rassure-toi bien-aimé dans le Seigneur lokolo kelama na lilingi ya nzambe nzamba longola yo na se pouvoir ya satana azongisa alliance na ye na yo okota na kati ya likanisi ya nzambe nzamba kontrolaka yo jour et nuit etamboli na yo eza kontrole pa ya nzambe ozolia eza kontrole pa ya nzambe epa ozolala eza kontrole pa ya nzambe lokolo ovandisi ye na kati ya vi na yo ondima kozongisa alliance na ye ondima kozongisa Christ na kati ya vi na yo oyamba ye lokola mokolo mpe mobikisi yebake liswa nzambe etalaka yo ekontrolaka yo partout ozotambula oza yo moko te nzambe amonaki souffrance ya peuple oyo ndenge pa amonaka likambo na yo lelo atindeli yo maloba oyo po ya kopesa solution na kati ya vi na yo nazoyebisa yo na kombo ya Yesu Masiya Nazareth soko kobima te okozala na biso okomona oyo nzambe akosala na kati na yo na tongo po kombo na ye eza je suis il est avec toi lokola aza kati na yo azomona oyo yo ozali azomona nécessité azomona besoin na yo obima ndenge wana te po bible elobi bayaka pene na ye babima ye ndenge bayelaki te yango na osakola likola mutu moko na tongo lelo oye na mokumba nini oye na problème nini oye na maladie nini oye po kutana na Jean Paul te oye po kutana na mokambi Blanchard te mais oye po kutana na mutu aza na liloba likola vi na yo yango nazo sakola likolo na yo tika apesa yo réponse à vi na yo na tongo lelo alobi soki batuni yo loba na bango ete oyo azali donc azaki ebandeli azali pe akozala oyo akontrolaka nyonso oyo aza na makoki ya korecréer ya kocréer ye wana atindi ngai mpo na yebisa yo voilà oyo ezalaki bisakoli oyo nzambe atiaki na kati na monoko ya mose po akende koyebisa pepe na ye bible elobi na biso ete mokili ezalaki ya kobeba mutu nyonso azalaki mosika na nzambe tata amonaki ete esengelaki akita alaka nzoto po ete aya koreconcilie batu bazonga penepene na ye bazonga na se ya benediction bazonga na kati ya nzela oyo ye nzambe abongisa mpo na biso nalingi nayebisa yo bien aimé libanda na nzambe vi ya mutu eza na assurance te libanda na nzambe vi ya mutu eza exposé na badanger libanda na nzambe mutu aza lokola porte oyo efungwameli baproblème na kati ya vi na ye c'est pourquoi nzambe alataki nzoto na nzela ya mwana na ye Yesu Masiya Nazareth atindaki ye na mokili aya kohabite kati na biso landanga malamu akovanda kati na biso Emmanuel akiti po avanda libanda te me kati na bomoi na biso na baoyo nyonso bazwi occasion ya koyamba ye bazwi ngolu wana kobenga mabana nzambe Jésus Christ abanda kati na bomoi na bango présence ya Christ eza opérationnel na kati ya bomoi na bango ba mission tata pesa ye yango ebandi kosala na kati na bomoi na bango yango yeyo Yesu nalingi na présenter yo lelo na tongo na lelo son nom c'est je suis alléluia son nom c'est je suis il habite na kati ya bato yo bandimi kotikela ye esika et puis tango avandi siko misala ebandi komona na kati na biso voilà message na biso ya tongo lelo na livre ya Jean et pas na lingaki to na tirer message nanga na bimisi seti je suis ona kolobela na moi mikolo oyo to pe na batango oyo seti je suis de Jésus soko vandi obandi kotanga okomona nkolo ko révéler o makambo susu na kati na makambo oyo na yebi ete papa na biso awa aza makasi mingi na chiffrologie gloire au Seigneur chiffre 7 oyebi yango malamu oyo ngai na kangisili
bilembo to pe biteni ya ba Jésus na ngai awa. Eza chiffre moko ya perfection, chiffre ya repos. Jésus-Christ na kata totalité na ye ayaki po a perfectionner mutu, ayako bongisa mutu. Mutu oyo azaki na ba erreur, azaki na ba gaffe, azaki akotenga matengama, aye abongisi azongisi na état parfait po akoka kopesa repos. Nazo laka mutu moko na tongwa lelo yo oyo kutani na Christ yeba ngo malamu ete tongwa lelo eza tongo ya perfection pour na vie na yo. Na lingi na yebisa mutu moko na tongwa lelo oyo kutani na Christ yeba ete tongwa lelo eza tongo ya repos pour na vie na yo. Tike sala mela yo ndengo zo tatu anakata vie na yo. Au nom de OK. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yé lokola propriétaire ya ba vie na biso. Alukaki te mutu azala kotengama. Alukaki te mutu azala koyima yima. Alukaki te mutu azala na ba problème. Po problème elongola kakimi ya mutu. Problème de biara mutu nzela. Mutu tango azoluka solution azozwa te. Ekosala ete mutu abanda kokota kota. Ekosala ete mutu abanda koluka luka. Eza ba parents ebele tozali awo. Tikana fungula yo parenthèse amke. Lokola yo mutu luka bana baya na kata libota na yo. Oluka bana baya na kata foyer na yo. Ekozala likama. Soko okoka kozwa responsabilité bana na te. Mutatinda obota bana na zate. Kotiki la charge wana pa ya mutu te. Ya. Bana mutatinda atinda ki yo obota bango azate. Donc soko bota bana na yo. Na plaisir na yo. Na posa mutema na yo. Faut zwa bango na charge. Faut zwa responsabilité na bango. Papa moka yo kinga yao. Toko solo lango bien sima. Tant to okuta na fara ngana bi. Yangwana Christ alingaki te. Biloko ya moneli pasi. Biloko tata sepeli nango. Bato tata sepeli na bango. Atika bango batamusa misu na bango bipai na bipai. Yangwana yaki ko perfectionner bango. Donc ndengo zalaka boye betaka tolo. Naza ko bonga. Naza prepolo boko nzambe simbanga. Naza prepo présence nzambe vanda kati nanga. Po Christ ayaki ko futa nyonso. Makambo ebanda ko condamner biso. Na croix memaki. Makambo ebanda ko lelisa yo. Na croix a résoudra ki yango. Yangwana tango zo vivre kati na bonzambe. Ozo mitalo zo lo ba ete nzamba zana na bomo inanga. Yebaka ete naza vie ya kokoka. Ata lelo nazangi yango ekakoli présence nzambe te na kati ya vie nanga. Yango peza fin du monde te, mais eza étape, tope eza escalier. Lelo soki nazangi nazo yeba ete tata azana ngai lobi akopesa. Pe yoka na yebisa yo nanu. Loko ozana bomo yaya. Mutaka kola yote. Mutwa chola kayote. Tika bango bazui avance bazwa na bango. Yanga pe tango ekokoka au nom de Boye. Jésus a dit qu'on se présentait devant son peuple. Premier élément, il s'est présenté comme le pain de vie. Jésus-Christ, au hasard, je suis. Nakata bomo inayo, il se présente comme le pain de vie. Jour et nuit, quand ozo tambula bien-aimé dans le Seigneur, ozo sala nakata bomo inayo, yebaka ete nazana mutu oyo azali lipa na bomoy nakata vinanga. Jésus le pain de vie eli kolobanini. Jésus est notre pourvoyeur nakata bavina biso. Yesu amitie lokola lipa ya bomoy kati na bana na bato. Pona kotalisa ete bisika oyo mwana na nzambe azali. Azo vivre na Christ, azo vivre relation étroite na Christ. Ayeba ete la présence de Jésus ezawana po épouvoir na ba besoin oya ye na kati ya bomoyi na ye. Yango na linga na yebisa mwana nzambe moko.
Tango makambo ezotambula te. Tango mikaratano ezomata. Yeba eke le pouvoir azana kata vie na yo. Et bien là, tous les autres, tozo perdre ba grâce, tozo perdre ba privilège, pour tozo yebate o tozo tambula na ye. Yanga no moni ba problème musu se koti na kata vie na yo. E koti po yo moko za ignorant. Ya vie o yo za nango, ya mutu o yo zo porter. Ya marque o yo zo porter. Jésus a permanent na kata vie na yo. Il est venu dans ta vie pour pouvoir. Pour akoksa posa nyonso ya mutema na yo. Il suffit o la musaye o bouger na prière. O bouger na ba acte. O mona ya au pouvoir. O nyonso eza na kati ya pensée na yo. Eza déjà yakobong sama banda éternité. Pour Bible azolo bana biso ke je connais les projets que j'ai formés pour toi. Nzambe ne mutu azoloba. Ba projet o ya forma eza pona bango te o bazali banda na ye. Mais eza pona yo o yamba Christ. Il connaît les projets. Ba projet de bonheur eza ba projet malheur te. Esengelo ningisa ye kaka. Nzambe ba ningisa kaye na nzela losambo. Nzambe ba ningisa kaye na nzela ba geste. Lokola tozana archipédia eza moko ya etinda ya Nzambe tango nga kombo nanga komami na kata liste wana ekomi prière nanga moins de problème na koningisa ye tatatala oyanga kombo kuna na kati po misala malamu egangaka soki mutu agangi c'est que batu fo ba prester attention na bango na cri o mutu azobeta. Alléluia. Il est notre pourvoyeur. Avant na kata vie na yo. Ayebo kaka pouvoir na ba besoin physique na biso te. Mais ayebe po a pouvoir na ba besoin spirituel na biso. Mutu azana habité ni misato. Azana esprit. Azana âme. Pe azana corps. Yo kanga malamu na fungula parenthèse moko ya muke. Yo ndeko yaka na kata église. Ya CFC. Église à ma bonne délit. Église auto yaka koluka délivrance pe tozo zwango. Ata partout aux Olandanga yokana ebisa yo loko. Luka liboso ete Christ a gagné esprit na yo. Luka a fait délivrance liboso ya esprit na yo. Esprit a mutu so reza délivré pasteur. Ba résultat positif e ko pesa mana âme. Pe egopesa mana nzoto. Nzoto eza na oka enveloppe pamba. Ezo sibi ba mabeni yonso o evandi na kata esprit na o evandi na kata mitema. Mutu mo azo yokanga. Nazo fungula parenthèse amuke le reste to solo lango sima. Jésus tangwaye ayebo akora ko pouvoir na ba besoin spirituel ya mutu. C'est pourquoi après si biso nzoto na yemoko po azong sa biso na relation na Nzambe mutu soka za délivrer te na esprit na ye nyonso yo ko sala lokola ba prière awa e ko ka ozwana no esika te na kata vie mutema mutu eza siège ba sentiment oyo nzoto azot sala ezo uta na kata mutema. Ope mundoko yango na obi ba parti nyonso yo abimisa makambo e utakao mais ceux qui pensaient à mutu eza délivré penser à mutu eza connecté na Nzambe penser à mutu eza dominé na bon Nzambe aotinda muteme sa makambo malamu pe komona nzoto eko zwa ba résultat ya malamu o ewuti na mutu ewuti na mutema na kolobela ngo na mwata muke yango ko sala ka erreur te na ye na présence en Nzambe vi nanga eza malamu te naza na relation malamu te na Nzambe okozwa te résultat likambo yozo luka po biloko malamu bapesa yango epa ya bambwa te yango na luka délivrance ya esprit na yo soko esprit na yo eza na kati ya boumbu yeba ete mutema na yo ekozala malamu te
Soko esprit na yo ezana nous manipuler. Ezana nous dominer. Ezana nous esprit moko au diable azo salela. L'esprit de Dieu vandite na kati na bomo ina yo. Okoka kokangola motema na yo te. Yango nazomona mabe o nazoboya kosala. Nazosala ngo kaka. Po loi ya péché evandi kati na ngai. Makambo nazolinga te yango ezokomela nga me malamu nazolinga. Na okokosala ngo te po esprit eza délivré te. Mutu moko yoki nga yao. Mais Jésus-Christ tango aye ko pouvoir na besoin spirituel à mutu. Yango sango malamu ezoteyama. Okoki ko tromper pasteur. Okoki ko tromper bakambi na yo. Mais nzambo okoki ko tromper ete. Yango na olinga ete ovandisa Christ na kata vi na yo. Azala maître. Abana kotambusa yo. Simba na ngonde ako sauver vi na yo. Kolukate ozwana no pa ya Christ pona pesa yo mutema. Nzambe soko saleli nga boye. O mona de nga na osaela yo te. Yo bandana nu ko pesa Christ esika. Simba na ngo o mona o ya osana kata vi na yo. Jésus-Christ notre pain de vie. Lipa eze loko yo toleisa kanzoto. Nzoto oko leisa ngo lelo. Sima mwa tango abosani na ebiloko malamu aliaki. Mais Jésus lokola notre pain. Aye avandi na kata bomo ya mutu. Po akoka ko nourrir, ko créer mutu spirituellement. Pe ko kitisa. Makoki oyo mutako kozala nango posa. Mukana na Matthieu chapitre 4 Bible zolo banabiso que mutako vivre pas seulement du pain mais ako vivre na maloba nyonso ezoko bima na kati na maloba na Nzambe. Ya solo lipa pesa na place nango na kati ya vie ya mutu. Mais eloko ekoko sala vie ya mutu c'est la parole de Dieu. Yango nde eza véritable pain. Jésus a l'obéité soki maloba nanga evandi kati na bino. Pe boti yango na bisala. C'est alors que borobenga ma disciple nangai. Yokana yebisa yo. Jésus comme notre pain de vie. Sa parole soki demeurer na kati na bomo inabiso. Eko mema vie. Eko sala pe ke makamu nyonso oye bandeko oyebi bilei ezakakisi na kati ya vie ya mutu. Même bandeko na biso minganga bazali abakoza d'accord nanga. Mutu soka azozwa kisi. Azozwa bilei te. Eza donc kisi na ye moyen esa malamu na kati ya vie na ye ezate. Eza tango biso tozali. O mona eza ba maladi mususu. Ezo bika seulement na biloko akolia. Tamsusu pona biloko moko songolo oyo lie. Ememi vitamine, ememi protéine na kati ya vie na yo pe bimisi maladi wana. La parole de Dieu est plus que bilei. La parole de Dieu est plus que kisi. La parole de Dieu est plus que ba manœuvre nyonso bakoko la tsayo sala. Ce que vandi sami na kati na yo. Et comme il okola bilei na yo ya mokolo na mokolo. C'est alors que la présence de Jésus, le je suis, et que demeurer na kati ya vie na yo pe e ko banda ko sala misana ngo. Besoin nino e ko se présenter kati na yo. Lokola yemne mutu azali kolo. Ye mutu asala bien aimé yoka ba besoin otokutana nango ezaka na bakombo nango. Oh la Bible nous dit que likola bakombo nyonso tata pesa biso kombo eleki likolo. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Donc problème mon côté oye ko leka kombo Yesu Masia likolo po ete yango ezana makoki nyonso. Vandisa Jésus na kata vi na yo. Vandisa parole de Dieu na kata vi na yo. Bandisa Christ na kata vina yo. C'est alors que akozala pouvoyeur na kata bomo ina yo. Na kati ya Jésus-Christ, je suis comme notre pourvoyeur. Nazana ba élément mi balende na utikolo bana yo. Premièrement, azo pouvoir na ba besoin spirituel na biso. Donc tango avandi kati na yo, ayeli yo foi, ayeli yo espérance. Donc tango zo vivre na kati ya maloba ya Nzambe, ozo vivre na kati ya kondima, ozo vivre na kati ya elikia ya kozua oyo Christ asala na ekulusu pona bomo ina yo. Ndenge moko pe bien aimé, tango Christ avandi kati na bomo ina yo, même ba besoin physique oyo, il est capable ya ko résoudre yango. Po te yende mutaza mukolo mbongo. Bible lobi wolo pe palata ezaya ye.
aza capable abimisa mutu atelemisa mutu même na kati ya situation moko ezotungisa bomoi na yo mpo mutu wana aya kokokisa posa na yo okomona ngo lokola ete mutu kingandi mais eza esprit de Dieu to mpe Yesu kati na ye nde aye mpo akoka kopesa yo solution na likambo oyo yo oza koluka vandisa maloba ya Nzambe na kati ya bomoi na yo. Jésus-Christ azali élément principal ya vie na biso. Soki ozana posa ya likambo moko songolo ekokisama na kati na bomoi na yo la musa ye aza permanent na kati ya vie na yo po atambulaka na yo elongo. Mutu moko ayoki ngai. Alléluia. Deuxième élément, nalingi na présenter yo Jésus. Il y a Jésus-Christ comme la lumière du monde. Premier élément, tozaki na Matthieu chapitre 4 verset 4 pona ba yebazo kokoma okoko kende ko compléter yango na ndako kuna pe kotanga. Deuxième élément est dans Jean chapitre 8 na verset 12. Awa Jésus-Christ a se présenté comme une lumière surnaturelle ya vie ya mokili. Ya batu nyonso na se na tangu oyo. Je suis la lumière du monde. Jésus-Christ na kata vie na ye na kata mission. O Nzambe akitisela kiye. O Nzambe atiela kiye na kati na mokili. Ezaki po aya ko pouvoir na kata ba besoin ya batu. Ya mibale ezaki po aya ko pesa pole na kati na mokili. Tanga papa tokende. Jean chapitre 8 verset 12. Jean chapitre 8 le verset 12, je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jésus leur parla de nouveau et dit, je suis la lumière du monde. OK. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Alléluia. Awa Yesu ayebisi bango lisusu. Babandi na baye koli bazo tambula. Babandi na baye koli bazo sala. Baye koli bandimaki komona misala minene. O Nzamba banaye ko sala kati na ye. Ba comprendre ete mutu awutaki na mokili ote. Toyoka batu bazala avant ye. Tomona batu basala ba miracle avant ye. Mais ba miracle yazo sala. Eza ko lekela biso. Pe eza ko convaincre solo ete awute pa ina Nzambe. Bien que parmi bango ezaki na batu musu babanda ina ko duvida, ko douter. Babanda ko comprendre ete est-ce que ya solo muto yo oyo ba yebisa biso yeyo. Mais awa na circonstance oyo ayebisi bango alobi ete nga nazali lumière ya mokili. Mutu azolanda ngai, mutu azotambula na nga, mutu azobatela nga na kati na ye. Aotambula na molili te, mais akotambula na lumière éternelle ya vie. Bien aimé yokanga na yebisa yo malamu. Lumière ezali dimension surnaturelle ya Nzambe. O Nzambe azalaki nango posa na kati ya jardin. Mukili ezalaki dominé na lumière. Ezalaki dominé na molili. Jardin ezalaki mokili ezalaki dominé na molili. Avant que Nzambe aya ko placer mutu na kati ya jardin. Avant que Nzambe apesa mutu responsabilité. Avant que Nzambe aya ko sala mutu. Alukai na nu lumière ekota na kati ya vie ya mutu. Yokanga malamu bien aimé dans le Seigneur. Lumière, ténèbres et occupaki partie à munene. Sorotangi na mukana na Genèse, na chapitre 1er, na verset 2 na 3. Omona makambo nga na zoloba na yo. Ténèbres et occupaki partie à munene ya surface à mabele. O Nzamba zaki na posa asala misala po ya za lumière. Yangwana alobaki ete tika pole ekota pe pole ekotaki. Bien-aimé dans le Seigneur,
lelo na kati ya mokili obiso tovandi ténèbre ezako occupé partie ya munene makambo mabe ezako dominer mingi na se na tango oyo omona bisika malamu esengeli elobama esalama mabe ezoleka mingi tala mokili tovandi eza corrompi eza kobebisama na makambo mabe kende kotala makambo bana mikie bazosala ozondima te age ya mwana oyo ekoki kobimisa maloba oyo azobimisa ozondima te ke age ya mwana oyo ekoki kobimisa misala oyo bazosala lobi toutotika mwana na biso na njili brasserie kuna tozolekana tolekise komafi nazomona bano ya mikie tozobenga so bakuluna bana moyo ya mikie nazondima te mwana oyo likanisa kosimba libanga ekoki kowuta wapi po asala moningane mabe mpona nini ténèbre ezodomine mingi ténèbre evandi na kati ya mitema bato tala lelo motema mabe ndenge koti mingi na kati ya bavi ya bato meme na bato bazoya soi-disant koluka elongo ya nzambe me bolingo evandi te na kati na bango po ténèbre ezodomine nazan lisolo na koko betela yo te bien aimé tala injustice ezo régner na bisiko tovandi na mboka tovandi po roi ya ténèbre azo dominer nanu na kati ya vie ya bato nzambe aza na posa amatisa nkembo na ye na kati ya vie ya bato me ténèbre ezo demere na kati ya vie ya bato po bato balingi lumière te po misala na bango ya molili ekomonana nazokamwa soki ti lelo yo ozoya kosalela nzambe ozowumela kaka na kati ya kindoki nakokamwa soki yo ozosambela nzambe ozowumela kaka na kati ya milangwa nakokamwa soki yo ozoya koluka elongi na nzambe tala tant oyo eza mpe na bato baosala bakope baozwa mbongo lelo dimanche vraiment eza boye te oui soko oke na bawenzo komona bango preuve aneke tala meme mituka yango wana ezolekana te ezobula me yo tiki yango mpo ya koluka nzambe me mpo otambula malamu ozotambula esu na mabe moko me ozosala perte Jésus-Christ la lumière du monde soki avandi na kati ya mutu asalaka ete lumière ekota na kati ya badomaine nyonso ya vie ya mutu lelo ténèbre ezorenie mingi na kati ya libota na yo oui ténèbre ekokozala maladie ténèbre eza blocage ténèbre eza baéchec ténèbre eza basituation ya kozanga kobota yo oza nango ezodomine lelo wapi misala ya Christ alobi ete je suis la lumière celui qui me suit akotambula lisusu na ténèbre te me na munoko nazolanda Christ na munoko navandi na Christ non wapi Christ ya vi na yo wapi misala oyo ya yela nazolanda ndeko mosusu azobananga ke pasteur na butu na lali te batu bafininga penza milimo mabe ye finingai bitumba makasi Alléluia Alléluia oyebi na kati ya ndako soki mwinda etiami likolo ezopela esalaka ke meme biloko ebombama na se ekoka komonana eza boye te répondre nga pardon eza boye te me okoremarke ete misala mabe ya makasi esalamaka lelo na molili yoka ndeko ozali awa peut-être baproblème ezopersiste nano na kati ya vi na yo tala eta ya mwinda na kati ya vi na yo est-ce que mwinda ezopela nano oui nazote yo solo oyo yembo oyo Yesu Masiya ya Nazareth azali tala nanu mwinda na yo ezopela nanu soki banguna soki molili eprofite ekota
pour éprouver mon lili. Na kata vi na yo. Peut-être maboko no eza na molili. Bien aimé ozalia au salaka. Mais tala na maboko na yo soko eza na mwinda kati nango. Nazolanda passer mukolo wana na télévision. Azolo ba même pona ba biso yo. Tozo kende sala na ba institution publique. Et pas yo vandi ozondima na yo chrétien. Yo équipier. Yo mondimi yo serviteur. Lokolo za docteur ozondimo nyo kola rabatu. Oui, eza bien. Mais yeba ngo ete ozomema molili moko na kati ya vina yo. Mutu nyonso yozo nyokola. Mutu nyonso yozo salela mabe. Eza bien, ya kufia keiti. Problème nesili, mais yonde mutotika ina problème. Lumière, ce que est kufi. Mwinda, ce que est kufi. Même ba insecte mike ba profitaka. Yoka. Même moi likambo ya mukie ero profiter kati na yo. Po mwinda no ekufi. Et ana bato ebele Satana zo réclamer bangwao. Ba makambo ebele bandi kati na biso misala Satana, ba maladie oyo wute pa ya Nzambe te. Ba situation oyo wute pa ya Nzambe te. Po eza biloko ya Satana oyo eza réclamer kati na yo. Serviteur, mwana Nzambe, mwana CFC. Eza biloko ya Satana eza kati ya vina yo. Lokuta moyibi koyina kindumba eza mingi evandi kati na yo. Misala nzoto tango evandi kati na mutu esalaka ete mwinda molimo mosantu ekita pe ekufa. Tango ekufi, c'est alors que diabulu Satana na misala na eko profiter pour evanda kati na vina yo. Yo ozo landanga partout ozali. Yo ozi occasion kolanda biso na kilta lelo. Na liina yebisa yo ete je suis avandi na kati ya vie ya bato bazo conserver identité na bango na kati ya bonzambe. Pe Jésus-Christ tanga vandi kati na mutu azana po a éclairer mutu. Éclairage tango vandi kati na mutu. Mabeko bima. Ero bima na poisa. Maladie na yo, ba problème na yo, tam suso ko nécessité lo boko mosali Nzambe te. Mais ko bima à partir de la présence à Christ. Na lina yebisa mwana moko Nzambe. O azo batela. Mwinda azo batela la présence à Christ. Tika misala ekulusu. Tika lumière au Christ ayana ngona kaka ba vina biso. Eko ka kolongola nyonso molili kaka vina. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Moutoua ko soit conscience pour la situation oye azanango. Mais tu dois faire quelque chose. Pelisa mwinda na yo. Positionner Christ na kata vina yo. Zongise la ye position. C'est alors que mwinda na ye kongengisama na kata vina yo. Oye baka nazo souffrir vraiment. Nazo mona passe. Mais esengeli na yo sala quelque chose. Zong sa Christ na kata vina yo. Zong sa Christ na kata vina yo. C'est alors qu'il y a kongengisa bomo ina yo. Car il est la lumière. Je suis la lumière du monde. Yo kapona kene na gosuki sa. Bien-aimé, lumière na kata via mutu. Eyaka na misala misatu o eyaka na kata via mutu. Yo kanga malamu. Lumière eyaka pour éclairer vie. Ndenge toyebi yango malamu. Muto nyonso bengi Jésus-Christ na kata vie na ye. Via mutu ane kozala éclairé. Akotambula dans le noir te. Akotambula na kati na ba improvisation te. Po nyonso ekoko ya kati na ye. Nzamba zo révéler yango. Po vie na ye eza éclairé. Analina ye bisa mutu mo na tongwa lelo. Oya vandi sami na kati ya bonzambe. Tika vie na yo eza éclairé. Tika nyonso eza ki molili na kati ya vie na yo eza éclairé. Tika nyonso e bomba mana kata vina yo ezala éclairé. Bien-aimé yo kanga malamu. Jésus soka vandi na kata vi ya mutu. Mutu akoko tambula na kata ignorance te. Pe Yesu Masiya bachaka ye na sete. Vandi sa ye na esika ya liboso ya vina yo.
pour éclairer banzela nyonso. Mutu azotambola na Christ aeshuwaka te, abeta ape libaku te. Lumière même éclairage na kati ya vie ya mutu. Le monde à ténèbres comme ça lokola bilanga nango. Et comme ça lokola centre moko ya ba problème. Pour vie na yo za éclairer te. Ba problème nyonso ekoko ya, ba épidémie ekoko ya. Situation ekoko le kanango, mais pour visiter yo. Pour les trouver porte d'entrée à molili. Christ est notre lumière. Musala molile koko koma, mais ko zoa esikate. Pour lumière et redominer likolo na yango. Mutu moko yokinga. Tika lumière à Christ dominer vie na yo. Tika lumière à Christ pesa yo éclairage na kata vie na yo. Alléluia. Très important. Lumière et memaka elokwa mibale ezo memana kata bomo ya mutu. Et sa révélation y a vraie identité. Yamutu. Ce qui m'ont li les aliawa. Tamsu na okoka ko identifier bisote. Na iba tamsu wana mama. Wana kuna yaya. Na tamsu mungongo. Mais mungongo ko trompenga. Po ba imita pe ba mingongo abatu. Mais lumière. Et puis ça a une vraie identité. Yo kanga na tongwa lelo. Ebele ya bana nzambe lelo. Tozanga identité na kata bonzabe. Tozanga identité. Oyo ko influencer monde à ténèbres. Ba kombo na biso ba vie na biso. Ezanga identité. Po identité moko o biso tozana ngo. Eza molili. Eza bisiko biso to uta. Yango makamba tu bayebeli biso. Yango na place au Satan ayebeli biso. Yango na place au masanga yebeli yo. Soki mutu akomi kati na Christ. Bible lobi akomi mutu asika. Makambu nyonso akala ebungi. Siko nyonso eye kati na ye ekomi asika. Omoni lumière soke vandi kati na yo ememaka identité ya sika na kati ya bomo ina yo. Omona caractère ya mutu échangé. Omona même elobeli ya mutu échangé. Elobeli na lina lo bate ozwa elobeli neti ya basango. Non, bakoyeba maloba oyo zoloba à partir ya identité oyo yo komi nango. Bien-aimé dans le Seigneur, lumière faut aimer ma identité à sikanakata vie na biso. Si réellement je suis, azako vivre na kata bomo ina yo, il faut appeler ça identité à sika. Batebele lelo o mona mutu moko bazalaki na ekala. Abimali banda mboka tango azongi. Azoya ko luka yo. Azoya ko proposer yo. Ba misala bo soto ba misala mabebo banda ko sala. Po ayebela ki ona identité wana. Mais lokola yo ye kati na Christ. Lumière zongengisa bomo ina yo. Faut o communiquer yo o affecter identité ya sika o yo zanango. Sokite mwinda na yo ekokufa. Christ faut apesa biso ba identité ya sika. To botama na ba famille to uti nango. Metangu to yekati na nkolo to zui identité mususu. Yangwana ndenge na oye bisayo awa. Soki na famille na bino ezana ba loi moko o eza établi. O batu babela kaboye. Na février to na janvier o makambu boye kuta na bango. Loba na bango ngate. Ponga si na bima kote wana. Oui. Nakoma déjà vacciné par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Makila o ezakati nanga identité o nga nazanango. Alléluia. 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 Na sexa yo mwa muke. Batu mususu bazwa ba prénom ne. Hein? Ya Jésus na kati ya vie na bango oyebitina. Hein? Oyoka loué de Jésus. Mayaka de Jésus. Po
alingite bilembo wana milimo wana oye landa kabatu oye biba kombo nyonso biso tozwa soko bandiko landa ngo bien na ba origine nango ezaki na ba mystère nango tope mutu apesaki yango na circonstance moko songolo yango yo mwana nzambe ndenge oza boye tango bondela kana identité oyo Christ alatisa yo. C'est alors que yo ko vivre gloire o nzamba bongisa kati na yo. Lata kombo Yesu tambula nango. Po identité sika oyo zui. À partir à lumière oyo kolongo la ténèbre. E ko fungulo basinga. E ko bimiso na kati ya kashwa libota. Ozui siko marque ya Christ. Yangwana tambulaka en nouveauté de vie. Ozoyo kanga malam. Alléluia bana nzambe. Mutazangi problème awa zate. Mutu nyonso azana posa loboko nzambe na kati ya vie na ye. Loboko nzambe simba kabato bazana même identité na ye. Tambulaka en nouveauté de vie. Simba présence ya Christ na kati ya bomo na yo batela identité oyo yozui. Eza identité onkolo azo témoigner nango pa ina bato. Na mona nzambe ko témoigner pona ba Job. Ndeko na biso roi Ezekias. Azwa grâce pa ya nzambe po nzamba mona ki identité na ye kati na ye. Makambo nyonso tozo ye kolawa. Bato ba marka nzambe po bazaki na identité ya nzambe. Nzamba salaka jamais na bisika oyo bato bazo refléter, bazo zanga ko refléter image na yo. Soko lingi nzamba salela yo, batela identité bo nzambe kati na yo. Po yango moko e ko attirer, po sanyo so zana ngona kati ya motema na yo. Identité. Chrétien ozaliawa, identité na ezanini. Batu bayebi yo kande bayebela ki okala. To bato azomona mutu asikana kati ya vie na yo. Lumière à Christ, faut aimer ma identité asikana kati ya vie na biso. Yango ko sala ete banguna pa ba mesana ko simbela yo. Bako zo yo susute. Po bayebi ete oza mutu na bango lisusute. Okomi mutu ngani ya Christ. Batela identité. Mbongo elongo la identité na yote. Elambako la telongo la identité na yote. Nazolanda mosa nzambe lobi na ebembe. Alobi ete biloko nyonso enveloppe etindaka. Mukolo moko enveloppe ko boya kolata ngokutu. Enveloppe ko zala enterré. Bongo koloba nini pa ya nzambe. Keba obungisa nyonso. Ozwa nyonso mokili opo obungisa identité na yo. Po Christ akoyamba bato bazana même identité na ye. C'est pourquoi zo sale la biso. Tant tolo ba ke toromona différence eza et pas ya bato bazako battre la identité à Christ kati na bango. Soki identité à Christ ezate na kati ya vina yo, o mona différence te na kati ya vina. Atoko yaka mikolo nyonso. Oui, eko marke nzambe, mekolobela nzambe lokote. Battre la identité. Tika lumière à Christ, engengisa identité na biso. Tika lumière à Christ, engengisa identité na yo. Tika lumière à Christ, éclairer identité na yo. Alléluia. Alléluia. Et loko amisa tupona kosukisa. Lumière ezo mema chaleur na kati ya vie ya mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ azali lumière ya vie na biso. Jésus tanga vandi na kati ya vie na yo. Aome ma chaleur. Boyebi chaleur esalaka ete etokisa mutu. Chaleur esalaka ete elongola ba makambo ekangama na kati ya vie ya mutu. Namoni na kati ya livre ya Acte kuna Paul asangani na ba barbare. Balobi ete bauta na kati ya mai malile kangi bango. Ba problème entouré bango. Bayokani ete bakene buka mwa bakoni.
po baya kotia na kati na bisiko moto ebanda ekopela. Bible lobi na biso ete tangu Petelo asimbi koni atia na kati ya moto nyoka azalaki na kati ya koni wana abimi mbala moko mpo na chaleur. Yoka na yebisa o bien-aimé dans le Seigneur. Lumière au Christ azali. Faut aimer ma chaleur na kati ya vie na yo. Aimer ma chaleur na kati ya ndako na yo. Aimer ma chaleur na kati ya misala na yo. Aimer ma chaleur na kati ya ministère na yo. Aimer ma chaleur na kati ya ba projet na yo. Yoka na yebisa yo na tongo yo. Soki chaleur, lumière ya Christ est dominé na kati ya vie na yo et memelo chaleur. Eza bato ebele lelo to vandisa mi to lingami na basinga. To kangama na bakata ba problème ba nyoka ba linga biso na nzoto. Omona mutu alinga bouger koto asuki, alinga sala boye asuki. Ba problème lelo zo ya ko vanda na kata ba vie na biso. Po ezo banga moto na biso te. Mena lina yebisa yo ete mwana nzambe oyo Christ aza lumière na kati ya vie na ye. Amemela ye chaleur. Chaleur yango ko sala ete misala mabe ekoka ko résister te na kati ya vie na yo. Chaleur yango ko sala ete batu mabe bakoka kovanda te pene na yo. Ko bunda na bandoki te na nzoto boye. Ko bunda na batu mabe te na nzoto boye. Patron na biso alinga ngai te. Bande ko to sala na bango balinga ngai te. Koke lukila bango ndako kisite. Koke lukila bango pemba sute. Pour se rezonga liyo moko o souffrir. Mais na lingi na yebisa yo lukela bango moto. Chaleur eyaka na kati ya vie ya mutu. Tangu mutu akangami azopusa na mingi pene ya Nzambe. Bana Nzambe yokanga malamu na tongwa lelo. Le fait ya ko vivre mingi na présence à Christ. Christ azo communiquer biso chaleur na ye. Ko vivre na présence à Christ na nzela lo sambo. Ko vivre na présence à Christ na nzela méditation à parole de Dieu. Ko vivre na présence à Christ na nzela misala malamu. Yango ekomi so moto. Misala na yo mbala moko ekomi protéger. Vie na yo mbala moko ekomi protéger. Po moto mutasimba angote. Moto mutasakana nangote. Moto bapusa na pene nango na nécessité songolo. Peut-être na lingi na chanzungu na moto. Na lingi na zwa chaleur na yango. Ndoko mona mutaropusa na. Mais so mabeza kati na mutu mutaropusa na te. Po moto wana ego bimisa ye na poasa. Moto wana ego tumbaye pe moto wana ego silisa ye makasi. Nalina sakola likola mutu mo na tongwa lelo. Tika présence à Christ na kata vie na yo mema moto. Tika présence à Christ na kata vie na yo mema moto. Tika présence à Christ na kata vie na yo mema moto. Tika présence à Christ na kata vie na yo mema moto. Bien-aimé, ezana makambo ebele lelo. Ozo le samutema na yo po ozama lili. Ozama lili. Yango moni batu bazo sakana na yo facilement. Yo oza moto. Lumière à Christ ezo régner na kati ya vie na yo. Eloko ténèbre ko poussa na kati ya vie na yo. Nazongeli koloba na yo. Tika lumière à Christ mema moto na kati ya vie na yo. Moto oyo est affecté yo. Et affecté ndako na yo. Moto oyo est affecté misala na yo. Bien-aimé yo kanga malamu. Benga Christ azala Jésus na kati ya vie na yo. Soko zo demeurer na kati ya vie na yo. Ako éclairer yo. Soko zo demeurer na kati ya vie na yo. A opérer vraie identité. Na suka nango ako chauffer vie na yo. A komisa yo moto. Nani yo ako telema pene na yo. Problème ni ne ko telema pene na yo. Situation ni yo ko ya pene na yo. Po moto aza capable akoka kotumba yango. Yango na ti ozo bima na tongwa lelo. Tika mystère ya Jésus Christ ya moto et la ta vie na yo.
epai wapi molili ezalaki, epai wapi ba problème evanda na kati ndako na yo, présence na yo kaka ya pamba ekoka kopesa solution. Nano lobi te, mais ba sentir ete outi na présence ya lumière, pe lumière wana ekende longola molili nyonso na kati ndako, elongola molili nyonso na kati misala au nom de esalamela yo ndengo lingo. Yango nezaki moi ebandeli ya mateya oyo. Tika Yesu Masia Nazareth akoka kopambola yo na kombo ye. Siko zala kote matobondela ndabo. Okay. Kanga misu na yo epai ozali. Maboko na yo ezali kolotolo ba merci epai na tata. Bona message à tongo na lelo. Bongo pasteur azoya pour la continuité à ma prière. Alléluia. Alléluia. Fungula, je suis de Jésus na kata vi na biso. Maboko na weza likolo ba merci pa ina nzambe. Po ete oyaki na motema pamba. Oyaki na posa alobela yo. Pe alobeli yo. Tika maloba o simba motema na yo. Molimo mo santo apeso makasi yako batela maloba oyo po yangonde eza vi na kata bomo ina yo. Bondele pa yo zali alléluia. Natambola na yokolo kino ete na koma mwinda na yo etambwisanga kino mboka elaka. Merci. Ya ngalingi penzozo mwa tanguke oyo me osambela na profondeur. Le je suis de Jésus. Alobi, je suis le pain de vie. Je suis celui qui élève. Je suis celui qui donne la chaleur. Je suis. Bien aimé, ozoye bisanza, pesanga makasi. Yakozala mobali ya losam. Yakozala mwasa losam. Bien aimé, problème ezato ki mandako, ki mabalabala, wano ki makartier lopango, wana po bandoki bato misala mabe bazate. Ezate yolo banakolongwa nanga musala wana po bazobundisa ngate. Bien aimé, sika yoza esengende bato mabe bakima parce que mulili ate umeli soki lumière ye. Mulili ekimaka yango moko. Ya quelqu'un qui a dit bien aimé ko modir no mulili te. Pelisa kaka mwinda e mulili ekokima. Yango zo sambela yaya. Pardon bien aimé, ko wela te na senga kaka libala, na senga kaka mbongo, na senga kaka santé te. Bien aimé, sokoza na vie de prière intense. Bien aimé, il y a certaines choses où il dérange à vie ko kima musika yango moko. Batu mususo ba bundisaka yo bayaka lokola ba ami. Tango komi moto ba ko kima bango moko parce que ba ko supporter chaleur ya prière ezakati na yote. Ba vipère nyonso ba ko kima. Yango zo sambele pa ina nzambe. Pesanga makasi na vie de prière, pesanga makasi na méditation liloba, pesanga makasi ko tanga liloba no pe ya ko sambela na kombo na Yesu Masia Nazareth to sambeli. Ya senga yango arabi yo sangi makasi senga yango. Eleki mosika bipa itoko kende yawe nazomona kembo oyo nde mobembo mobembo nitomba simba na loboko naboyi na kweya nabondeli okotikanga te poseza na koma kondima na ngai oyo ekobota solo bambuma kondima na ngai Yesu ekobota nde misala nasengise makasi opesaka na Yosefu ata na boloko nayebi na kolo pesanga makasi pesanga makoki pesanga mayele nga nasalela yo mokanda ngai na zuwa eza ya motema nakotika yo te namemi ekulusu nasengise makasi opesaka na bato ata baboloko nayebi na kolopesanga makasi ata na boloko ya peto la tikaki yote
ata na boloko Silas esanga mayele ngana boloko Pierre nasengi esanga makasi esanga patience Yesu asilele ipe mingi Yesu ngana salela yo ngana salela yo Alléluia. Bien-aimé, fongolo kama maboko s'il vous plaît. Fongola maboko yaya. Pardon penza s'il vous plaît, landanga na losambo oyo. Lobankolo Yesu Masiya Nazareth. Na boyi vi ya masumu. Na lingi bomo inangai. Ezala moto. Etinda musika na ngai via lisumu na lingina tambola na via kobanga yo na lingina tambola na via kutosa liloba na yo oyo mokili ezotinda nga soki yo tindinga te na sala yango te ate ezosepelisa misu soki yo tindi ngai te na sala yango te ata bato nyonso bazosala yango kasi soki otindi nga te na sala yango te sunga ngai nasepelisa motema na yo ata bato bayini ata bato baboyi ata bato batiki nga kasi nasepelisa motema na yo na sala oyo lobi kasi na sala o mokile lobi te pesanga makasi pesanga mayele pe pesanga makoki ya kotanga liloba na yo ya kuumela na via losambo esika na koki te s'il te plaît pesanga makasi pesanga makoki pona umela na makolo na yo. Tendre Père, nous merci pour l'enseignement à ton lelo. Talande ko makasi otanga Biblia ezalate. Makasi na losambo ezalate. Mais ko iko solo là ba tout même pendant 5 heures du temps. Mais pour na ko telema na présence non même pour na 1 heure kolo azana makoki te. Talande konzamba bomo ya kotanga ba livre akoiko kota na ba Facebook akoiko zwa 1 heure 2 heures du temps mais Seigneur azana tenté ya kotanga liloba na yo na bondeli yo nzambe kaka ndende kwa fungola ki mungongo a déclarer pesa ye makoki abondeli pesa ye mayele kolopa ye bakotanga liloba na yo pa ye bakosalela yo soka tangi liloba no tango na tango ndenge lobi na Josué chapitre 1 verset 8 olobi que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite les jours et nuits pour agir fidèlement selon tout ce qu'il est écrit. C'est alors que tu auras du succès. Na moni tata na méditation liloba no succès zozala. Ah, tata salisa biso. Liloba na yo kolo na CFC eza la base na biso tata. Toluka ngo tango na tango na kati na ndako ko méditer liloba no yango akolala akolamuka. Pesa biso makasi oyo penkolo na kati église au milieu des hommes de prière, de femmes de prière, de frères et de sœurs de prière tamba pomo o soka telemi na losambo tana libota bandokyo balia bakoko kolo bazosuka na nzela ya chaleur o ezo pela kati na ezo bima kati na nzela na liloba na yo pe na nzela na losambo tika déclaration esalami na tongwa lelo epa ya muumbu na yo yaya elata bomo ya bakristo a CFC na kombo na Yesu Masiya Nazareth oyo apesaka chaleur oyo apesaka makoki ya losambo apesaka makasi pe mayela kotanga liloba na ye kombo na Yesu Masiya Nazareth nde tosambeli na kondima tolobi amen. Merci Yaya ofande sikozwami merci. Bongisa sikoyo ofondo memelaki bamoni loboko ya nzambe esolo bazotatola ke bavivre miracle ya
Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola de la foi TV la chaîne qui nous enseigne olamu nzambe tokombaka te toye lisusu kopanza sango ya Jésus tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne chrétienne de la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne de la foi en Christ de la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oyo ekokolisa kondima na yo la de la foi TV CFC na Codef te pesa merci na Jésus na inana de la foi TV esengo na esengo Jean-Paul Mayaka salisi ba fete